Mbote na balandi na biso nyonso ya Masudi TV, c'est bien bon, c'est votre humble serviteur, le prophète Masudi. Je vous salue au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bisika so bozolanda biso, je pense que boza en direct, Cape Town. Toye na message, lelo ezali juste prédication ndenge nzambe akambi, afin que toya kolongola bato zombe d'ombre, c'est-à-dire prédication ntango eyaka mpona elongola bana na nzambe zombe d'ombre, c'est-à-dire Satan azoteya lelo et puis azoteya partout. Satan azoteya lelo mingi, Satan azoteya lelo na baeglise, et puis Satan aza koteya mingi baoyo nyonso bazali bafaible à travers liloba na nzambe. Alors, en tant que des serviteurs de Dieu, ntango tozomona ndenge mokili ezokende malamu te, alors à tout moment nzambe atelemisaka baoyo ye, afin que tokebisa bana na nzambe, afin que toyeba ke Satan asimbaka pe Bible, ateyaka pe Bible. Mais esengeli la différence ezala entre bana na nzambe pe na baoyo ya mokili. Yango wana régir, tokosenga loyembo, et puis après loyembo tokokota na prédication na biso ya mokolo ya lelo. Nzambe abatela ba kongomani nyonso en direct. Retour à la parole de Dieu. Titre ya nzembo yango ezali ngonga ekoki. Na balobi teya liloba tika masano, mais masano ekomi trop na kati ya liloba na nzambe. Masapo ekomi trop na liloba na nzambe. Mais bato bayembaka kaka nzembo yango, mais basosoli bazososola te. Matu asengaki bato bazonga na liloba, na ye moko moyembi azonga na liloba, motei azonga na liloba. Donc, je pense nzembo ya mwana, retour à la parole de Dieu. Est-ce que ya solo vraiment batu bazonga na liloba? Souvent, eza ba nzembo ebele batu toyembaka, to ba musicien bayembaka, mais un mususu omona pe ba musicien yango bazoyemba, mais bango moko pe basosoli tina nzembo yango te. To bayoki basosoli pe tina loyembo yango te. Parce que tango Matu Samuel azoyemba retour à la parole de Dieu. Donc, c'est-à-dire, pour Naye, à monaki que il y avait des dérapages à la parole de Dieu. Et c'est vrai, nous tous, Bisson Sotoyebi, pour le moment, il y a des dérapages. Yangwana, Begonabuno na Sengaka, il faut biso ba chrétien, to sala oba bengaka la rétrospective. Boyebi, religion chrétienne, ezali religion moko, eza mabete, eza religion moko malamu. Mais,
na kati ya religion chrétienne mabe ekota ebele, c'est-à-dire influence satanique ekota trop na kati ya religion chrétienne. C'est l'une des raisons ozomona religion yango ezalaka lisusu vraiment neti na valeur te, c'est-à-dire bato bakoma kozwa yango na baventure, bato bakoma kosala batéâtre, bato bakoma kosala donc bamanquerie na bango à travers cette religion chrétienne. Et puis bato bayaki koexpose religion chrétienne baexposaki yango na baerreur ebele. C'est l'une des raisons biso na yo en tant que bana na Nzambe faut tozonga na kati ya makomi toyeba esika nini baerreur ezalaki pe esika nini oyo biso esengeli tolanda, parce que Bible ezali nzela mpona baeli na ye, baeli de Dieu bazonga na nzela. Donc yango wana tokotanga verset ya lelo. Verset ya lelo ezwami na mokanda ya Jean chapitre 14. Amen. Jean chapitre 14, verset 14. Jean chapitre 14, verset 14, nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il est écrit, si vous... un instant. Il y a... Ok. Ok. Jean chapitre 14, verset 15. Yeah. Ekomami, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Wana Jésus-Christ de Nazareth nde aye koyebisa bato na mokili. Jésus alobi, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Alors, ndenge toza awa, notre modèle par excellence que nous devons suivre, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Soki bolinginga, bobomba, malako nanga. Wana Jésus nde aye koloba makambo wana. Mais, toyoki pe na ba réseaux sociaux, ba bri ebele zali ko circuler, et puis bato vraiment babengaki nga pe mingi mpona kotuna nga yo atanke motei, atanke mosala na Nzambe. Toyoki prédication moko ezalaki koteyama epai ya mosala na Nzambe munene, babenge mosala na Nzambe munene, ndeko bazobenga Francis Tatou aza na RDC. Alors babiloko alobi ezalaki vraiment un peu scandaleux. Alors batunaki biso ba question ebele. Alors selon yo en tant que serviteur de Dieu olobi nini? Est-ce que ndenge alobaki ke soki alobaki loko moko alobi ke na Bible eza na place moko te Jésus atindi bato balinga ye. Donc wana ndeko Tatou nde alobaki babiloko wana. Alors toye justement mpona kolongola bazombe d'ombre na bana Nzambe, parce que lelo tozo kambaka bato, tozo teyaka bato liloba na Nzambe. Alors bato bazoka liloba na Nzambe esengeli balongwa na ba doctrine, ba erreur doctrinale, parce que ba erreur doctrinale ezali ba erreur moko ebomaka molimo. Il y a des erreurs oyo ezali peut-être moto azofinga, moto azoyina, ezalaka ndenge mosusu, mais ba erreur oyo ezalaka ba erreur doctrinale nde babiloko oyo elobami na ba réseaux sociaux ke non, eza na esika moko te Jésus atinda bato balinga ye, ainsi de suite, ndenge elobami na ba video nyonso. Tokosenga régi soki tokozwa parti wana tokotiela bino afin que tozwa mwa donc
Donc, comment dirais-je, tozwa un peu résumé à ndenge makambo elobamaki. Mais nakozonga nanu awa na verset mère Jésus alobi si vous m'aimez, gardez mes commandements. Mais kuna bayebisi biso que non, Jésus atikala koloba te que non, balinga ye. Mais je pense que na verset totangi eza clair, hein? Verset totangi Jésus alobi si vous m'aimez. Donc Jésus en tant que Nzambe aza ko recommander biso bana na Nzambe tolinga ye. Mais soki sikoyo motei moko aye koyebisa yo que non, oh non, Jésus atinda bato balinga ye te. Alors motei wana il faut koyeba ke na mokolo suka Jésus alobaki yango batei bakoyebele, basakoli bakoyebele, mais baoyanga bokoyeba bango na misala na bango. Donc cela signifie que na moment où toza o ba na Nzambe sengeli ba comprendre que non, motu na motu bakoyeba ye na misala na ye, parce que un serviteur de Dieu tango azoya d'abord côté ya bato liloba na Nzambe esengeli à défendre Jésus-Christ de Nazareth, parce que Jésus-Christ ye azali nzela, azali solo, pe azali bomoi. Jésus alobi yango na Jean chapitre 14 verset 6. Alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Donc soki nga na ye pa na bino, na ye kote ya bino Jésus te, na ye kote ya bino makambo mosusu, esengeli pa boyamba nga na bandako na bino, parce que soki boyambi ngai boyoki nga olena pesa bino Jésus-Christ de Nazareth, nake kopesa bino ba makambo mosusu. Na molimo na memeli bino d'abord problème, et puis na molimo na memeli bino banzambe o babengaka les dieux étrangères. Alors nzambe o asala likolo na se aza jaloux, alingaka jamais basangisa ye na ba biloko mosusu. Mais lelo bato bakomi kosangisa Nzambe na ba biloko mosusu, et bato bazomona ke non ndenge bazosala wana ezali malamu. Alors avant kozwa vidéo wana tozongi nanu na verset Jésus alobi si vous m'aimez, gardez mes commandements. Ezali conditionnel. Si vous m'aimez. Donc cela signifie que la première paragraphe, Jésus a besoin balinga ye. OK? Parce que ceux qui ont besoin balinga ye te. Aki kolobate si vous m'aimez. Yo mtozo landanga zwa mwa likasa na yo zwa mwa bik onotifiaka ba verset, parce que na ministère oya wa pesi ndeko na bino ministère ya repentance. Esengeli mwana oyo ozoyoka liloba oyo s'adhérer na liloba oyo oyeba ko différencier le mal et le bien, parce que soko yebi ko différencier le mal et le bien te oko embrasser ba doctrine ya ba démon, parce que les doctrines des démons existent. Les doctrines des démons existent. Et ça peut exister na batu oyo baye na mission ya ko détruire bikelamu ya Nzambe. Mais baye kaka na stratégie ya Bible, parce que bayebi ke bana Nzambe soko lobi Jésus, ba Congolais balingi na bango Jésus. Alors ba transformer église comme lokola donc église comme lokola wrestling, catch ya Batista na Undertaker, église comme lokola match ya Imanana Vita, église comme lokola film XOR, ba transformation, ba bloko moko boye, ba cri satanique, ba langue démoniaque, ba bloko moko déplacé. Alors nde yango ba chrétien ya kilelo bazo sepela nango. Soko yebisi ba chrétien kilelo ke non biloko bozolanda ezali erreur. Ba chrétien kilelo ba mususu bakoyina yo, ba mususu bakoloba yo pe longwa kuna yo lingo lakisa nini, ainsi de suite. Ba mususu pe
bakocritiquer yo mpe bon. Mais mwa ndambu ya baélu de Dieu quand même se retrouver bakoloba te bao baza baélu de Dieu nde comprendre. Parce que à tout moment nous avons deux sortes nous avons des élus de Dieu et nous avons des appelés. Les appelés bayokaka liloba bazosepela na liloba mais batiaka na misala te. Mais les élus ntango bayoki batie na misala. Et puis mbuma eboteli bango. Alors ye ndeko alobi ke non ndenge eza wana donc Jésus atikala na ye koloba te ke non ndenge eza boye bolinganga. Donc c'est-à-dire toyebi te soki réellement alingaka alobela bana na Nzambe nini ou soit alingaka alobela bana na Nzambe ke non donc bolingana bino Jésus te, parce que c'était ça l'idée. Parce que toyebi te inspiration ane utaki wapi. Alors tokozwa yango to meka kotalisa bana na Nzambe. Dieu nous demande de l'aimer. Dans le Nouveau Testament, il n'y a aucun verset. Tokotiela bino yango boyoka yango bien. Dans le Nouveau Testament, il n'y a aucun verset où Dieu nous demande de l'aimer. Zomona abi bien na Nouveau Testament eza na verset moko te oyo Nzambe azotinda biso tolinga ye. Wana lobi na Nouveau Testament. Mais sikoyo verset biso totangi yango verset totangi yango mpe kaka na Nouveau Testament eza na Jean chapitre 14 verset 15. C'est Jésus-Christ qui le dit: si vous m'aimez, gardez mes commandements. Kutu awa Jésus azochango na conditionnel. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Soki bino bolingi ngai, bobomba malako na ngai. Donc cela signifie quoi? Jésus étant Dieu, azana besoin biso tolinga ye. N'est-ce pas? Parce que muto akolinga Jésus, et ça conditionnel, il doit avoir appliqué les commandements de son maître. Comment vous pouvez aimer Jésus sans avoir appliqué ses commandements? Donc, avant de l'aimer, nous devrions d'abord pratiquer ses commandements. C'est l'une des raisons Jésus a dit conditionnel. Si vous m'aimez, alors, qu'est-ce que tu n'as mon frère? Et si vous vendez ma soeur, papa nanga, maman nanga, yaya, leki, et si vous vendez, est-ce que vous lingaka Jésus? Est-ce que Jésus a boyi bisoto lingaye? Est-ce que dans le Nouveau Testament, et comment mateke biso tozali na mission to obligation ya kolinga Jésus? Et comment mais ce qui sukonga motei na ye ote na Nouveau Testament et comment mateke non Jésus aloba te ke tolinga ye. Mais non, Jésus aloba et puis aloba ngo conditionnel. Tebite Bible ni bat bazotanga. Jean chapitre 14, to bandeli yango, verset 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et puis bache point. Full stop. Si vous m'aimez, frère, kolinga Nzambe eza nini? D'abord, commandement na ye. Nazopesa bino exemple moke. Oza na mobali na yo, to oza na mwasi na yo, to oza na bana na yo. Frère, oyebisi mwasi na yo. Mwasi, soki olingi ngai, ndimanga na ndenge naza na nga mutu ya pusu. Ezali conditionnel. Donc, en réalité, olingi mwasi wana. Oza na besoin mwasi wana alinga yo. Mais po mwasi wana alinga yo, il faut d'abord alingelela yo na eta oyo yo oza nango. C'est ça
Jésus-Christ azolakisa biso la vérité azalaki nango, la franchisme oyo azalaki nango devant biso bana na ye bana na Nzambe. Donc mobali oyo aye liboso ya mwasi na lolenge wana azali mobali moko azali sérieux parce que alakisi mwasi na ye ndenge nini akoki kolingelela ye na position na ye oyo aza nango, parce que eza na bamibali ebele ya lokuta ntango ozoya kolinga mwasi azokosa mwasi ndenge naza boye. Papa na biso aza ministre, omoni papa na biso aza PDG, papa na biso toliaka 4 fois par jour, tokendaka poto tongo midi poko. Mobali ya ndenge wana azali mobali ya ndoki oyo azali komiboma se détruire mpo na futur na ye. Alors linganga sikoyo mwasi soki alingi mobali ya ndenge wana alingi ye na conditionnel pe yango moyeba mabali ebele ezokufa ezobeba. Pourquoi? Parce que basi mosusu bazolinga mibali na conditionnel parce que ayoki papa na bango azalaka colonel. Lokwa papa na bango azalaka colonel, biso toza bata pasi nabala ta colonel mpo soki nazwi problème colonel akodefendre nga. Mwasi alingi mobali na conditionnel. Mobali mosusu mpe azolinga mwasi na conditionnel parce que mwasi wana asalaka, aza na bambongo, aza na bamituka, alingi en conditionnel. Mais mokolo akodécouvrir ke mwasi wana asalaka eloko te, abwakisi ye libanda. Vérité ezalaki te. Mais Jésus-Christ de Nazareth, lokola ye azali la vérité qui libère. C'est l'une des raisons alobi soki bolingi ngai botosa malako na ngai. Donc bref, Jésus aza besoin biso tolinga ye, mais kolinga biso ya Jésus ya malamu eza nde tokende tosa mibeko na ye. Mibeko eloba nini? Koyiba te, koboma te, kozwa mwasi ya mutu te, kolula te, koescroke te, kosala vie na yo na fantaisie nyonso ya bato ya mokili te ndenge basalelaka yango. Yo sukaka na moke oyo Nzambe apesaka yo, kozwaka donc koespere na oyo ya bavoisin te. Soso aliaki eloko ekoki na mongongo na ye, oyo Nzambe apesaka yo nde ya yo, oyo wana mosusu ozwi nanu te ya yo te. Mais bana na Nzambe ebele bazalaki surpris na ba video ya lolenge wana oyo esurkelaki ke ndeko alobi abeti tolo ke non soki que Jésus eza na place moko te aloba balinga ye ezali lokuta ndenge komama na makomi. Dans le Nouveau Testament, il n'y a aucun verset où Dieu nous demande de l'aimer. Nzomona eza lokuta monene. Donc bana na Nzambe, bref, toyaki kaka koéclaircir bino parce que ebele ya bana na Nzambe lelo bazoko détruire bango kaka na Bible. Yango moni Satan aboma mokili oyo na Bible. Yango moni Jésus-Christ lelo aye po azongisa mokili kaka na Bible parce que même arme Satan utilisé parce que Bible ezali arme ya destruction et puis Bible ezali arme ya construction. Moni yango wana lelo comme tozwaki bakestion ebele moyen to répondre bato kaka boye eza te, tobando répondre nani otika nani. Alors yango moni toye koéclairci bana na Nzambe à travers cette prédication. Bosala très attention parce que Jésus alobaka ngo clair et puis komama abina mokolo ya suka baprofete ya lokuta bakoya bakoteya na kombo na nga mais bakoderoute bato. Alors oyo ezali bazie po baprofete ya lokuta baye po baderoute bana na Nzambe na kati ya makomi ya Nzambe. Mais liloba na Nzambe ekotelemela bao nyonso bakoya po baboma bana na Nzambe. Liloba ya solo ekotelemela bango po bana na Nzambe babika. Parce que soki bana na Nzambe bazo comprendre makomi oyo te to soki bamemi bango na erreur à travers cette parole ezali oyo babengaka erreur doctrinale. Erreur doctrinale Nzambe alimbisa yango te. Alors
Tokotanga awa na Matthieu chapitre 23, verset 13, nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ asakola kiango, basakola lukuta bakoya, bateya lukuta bakoya, ndeni tokoyeba basakola lukuta, bao nyonso bakoya, po batelemela Jésus-Christ de Nazareth. Enseignement nyonso eyaka mpona kotelemela Jésus. Eza basakola lukuta. Mosakoli ya solo ya Nzambe tango ayaka, akoya mpona kozongisa bana na Nzambe na nzela à travers les Écritures. Yango moni Jésus alobaki. Matthieu 23, bao bozana bakaye bokoma. Matthieu 23, verset 13. Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume de Dieu. Vous n'y entrez pas vous-même, et vous n'y laissez pas entrer ceux qui veulent entrer. Jésus alobaki yango. Abima wana bino ba pharisiens, ba scribes, parce que bozo kangela batu bokonza likolo, parce que boyebi ke bino bokota te. Donc eza na ba prophète ebele baye na mokili, ba soi-disant ba te ebele baye na mokili, soi-disant ba prophète, ba docteur, ba évangéliste, mais baye juste pour ba kangela bana na Nzambe nzela na mateya ya ko dérouter bana na Nzambe. Parce que bayebi ke bango moko bayebi ke bakokota te. Alors, bosala très attention. Il faut qu'autant la Bible malamu. Il faut bien lire la Bible. Et il faut méditer sur la Bible. Parce que balobi, cet livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Est-ce que mon frère, ma soeur, est-ce qu'on vend méditer la Bible? Est-ce que, est-ce qu'on vend au méditer, qu'on soit verset, ou bandi qu'on médite yango? Qu'autant la Bible, quand le quoi livre histoire, qu'autant la Bible, le quoi livre quoi côté, qu'autant la livre, le quoi la journaux, où tout le monde a raté. Bible ezali livre ya méditation. Ozo tanga yango, ozo senga Nzambe apeso bo sosoli ya ko sosola makambo komama na kati na Bible. Mais lokola batu baza ko méditer nango te, lokola batu baza ko comprendre te, alors baza ko mema batu na kati ya ravin. Baza ko mema batu na kati ya ravin. Jean 14 verset 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Yango to yepo tozongisa commandement Nzambe na kati na yo. Commandement Nzambe ndeni. Frère, sœur, commandement Nzambe ndeni. Yango moni Nzambe apesaki Moïse 10 commandements. Na kati ya 10 commandements Nzambe apesaki Moïse. Botala makambo Nzambe akomelaki Moïse. Na toki tozwi Exode. Nzambe apesaki Moïse 10 commandements. Alobi boyiba te, kozwa mwasi ya moninga te, kolula te, kosala boye te. Donc, c'était les 10 commandements que Nzambe apesaki Moïse. Est-ce que na 10 commandements wana tosalelaka yango? Yango moni ntango Jésus sikoyo aye, na kati ya 10 commandements ntango Jésus aye, en résumé yango na commandement mibale. Amour du prochain, na amour de Dieu. Alors, ce qui te dit Exode, verset... Exode chapitre 1, verset 10. Alobi, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Au commandement liboso. Donc, tant que déjà batu ba ye côté abino, que non, Jésus alobate batu ba lingaye. Donc, c'est-à-dire bazoya kolongola bino foi en Christ. Parce que bango ba mi komisi banzambe. Pour bo croire na ba précepte na bango et non na ba précepte ya Christ. Baza ba antichrist. Aye sukoloba. Kaka na verset 21. Na verset 20 toujours. Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte et de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Donc liboso nzambe kozana nzambe mosusu te. Tu ne te feras point d'image taillée.
kosalela nzambe image taye te bamosusu bazalaka azosambela nzambe maza na bamayaka adoraka omona paster aza na bachanete magique aza na baor moko boye soki babiloko nini bagourmetre satanique non tokoki komélange nzambe na babiloko ya mokili te soki tomélange nzambe na babiloko ya mokili nzambe alongwe. Tu ne te feras point d'image taillée, ni des représentations des choses qui sont en haut, dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants, jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Nzambe alingaka te basangisa ye na eloko moko. Ntango osangisa nzambe na kanda, osangisa nzambe na koyina, osangisa nzambe na kotonga, okomona bokonzi ya nzambe te. Wana ezali kotya nzambe liboso te. Mibeko ya nzambe ezali kolongola kanda, kolongola kotonga, kolongola jalousie, parce que biloko wana ezali bastatut oyo eza na kati na motema na yo, oyo ekodétruire âme na yo mpe ekodétruire esprit na yo. Na 6, et que tu après, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Tala mibeko ya nzambe yango. Mais ntango sikoyo Jésus aye kosangisa yango na mobeko likonzi balobi amour du prochain et amour de Dieu. Donc, amour du prochain et amour de Dieu, ezali mobeko ya liboso ya nzambe oyo nzambe asengaka biso bakrétien tozala nango. Yango alobi, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Quels sont les commandements spirituels de Dieu? Amour du prochain et amour de Dieu. Ma sœur, mon frère, tozala na amour du prochain. Amour du prochain de nini? Amour du prochain ezali ekelamu oyo nyonso ozomona liboso na ye, azali ekelamu ya nzambe. Azala famille na yo, azala tata na yo, azala mama na yo te, azala camarade na yo te, mais tosunga bandeko sans limite. Pourquoi tozokota na bamitema mabe? Pourquoi toza koyina na biso na biso? Tozopesa bino témoignage moko ya ndeko moko congolais kaka na biso basalaka quelque part. Alors congolais wana ye esika salaka bomoni bato basalaka na bamindele ezalaka mpe ndenge nango. Alors ndeko wana azwaki problème na musala, ntango azwi problème na musala, qu'est-ce qui va se passer? Azwaki yango na kati ya musala te, mais azwaki yango libanda ya musala. Alors mundele wana atuti ye, donc mundele atutaki ye na mutuka. Alors ntango mundele atuti ye na mutuka, ye comme azalaki kotambusa moto na ye, batuti ye na mutuka, mundele yango latelema akimi. Ya bandi kolanda ye, mundele telema, mundele azokima. Mundele yango azalaki ya mwasi na bana mibale na kati ya mutuka minene, bon ba mindele mituka na bango minene batambola, so azotambola azomona mituka mosusu te, azomona ka ye. Bato wana baza na orgueil diabolique. Alors qu'est-ce qui va se passer? Le frère amoni ke azozwa mutu wana te, aye ko kimati, aye ko mundele amoni robot, moya ko sauter robot ezate ndenge ezalaka na Afrique du Sud. Esengelaki mundele atelema, et puis rouge atelemi, azela vert akatisa. Priorité. Alors, le frère tango amoni rouge atelemi, mundele pa atelemi, le frère alekisi siko moto na ye liboso ya mundele po akanga mundele nzela, mundele aleka te. Alors mundele amoni ndenge wana, amoni ke ezoko empêcher ye, abandi na kozwa frère wana video, telema alingi a dévier akende nzela mosusu. Nde na kanda wana epesaki frère azwi apanzi paraprise na ye ya mutuka. Tango apanzi yango, et puis frère akei akimi. Alors video wana kaka azwaki yango, comme amonaki elamba alataki ya ayebi entreprise wana, bamindele atindi yango na entreprise wana, et puis po baluka congolais wana. Mais tango ekomi kuna ba boss batali balobi bon mutu oyo toyebi ete, mais ezalaki vraiment store garçon wana bande kosala mutu toyebi ete.
boyebi ye te apanzi vitre na nga boye na boye boye. Me mondele abombi baerreur na ye, abombi ke ye nde abandaki liboso, atutaki ye liboso. Bien que frère wana efalaki mpe pas à se faire justice parce que l'État nde azali kolo mabele, la justice appartient à l'État parce que même Nzambe alobaki na Bible que non, à moi, à Kaisala. Donc il devrait pour lui, akotika ndenge wana, mais ezali kaka nde yaki apanzi vitre wana. Alors lisolo na biso ezali côté nini tozokenda ngo mpo bocomprendre le cœur de l'homme. Le cœur de l'homme est tortueux et mauvais. Alors tangu boss wana bamindele batali babi toyebi ete bayebi ete. Alors ake susu na entreprise mosusu. Donc eza kwa ba commune alongwe na commune oyo ake na commune oyo, mais ba entreprise yango eza na ba commune nyonso. Alors kuna pe babi bayebi ete, mais il y avait un frère oyo ayebi pe elongi wana ya ndeko wana, badefisa ye pe bambongo basunga ye pe kaka na ndeko wana. Alors qu'est-ce qui va se passer? Ye alobi oyo te nayebi ye, asalaka na place tel apesi na ba référence na ye nyonso na place oyo garçon wana asalaka. Nde mundele wana yaki alobi bon bino bolobi boyebi ete, mais il y a un frère oyo ayebi ye et puis alobi asalaka awa bofuye. Nde frère wana yaki kobima na poasa, bakangaki ye batie nanu na kasho, oyebi kaka loi bamindele batie na kasho ba faire souffrir ye d'abord un frère à perdre musala et puis à perdre tout. Na minute jusqu'à présent na zongi musala te bon. Tozosambela Nzambe, toyebi ke Nzambe osalela ye aozonga. Mais na minute azo souffrir na mwasi na bana ainsi de suite. Donc botala esika motema ya mutu ezali. Tabazoba l'amour du prochain. L'amour du prochain, cela signifie tant aux olingo sala frère na yo un frère mabe to une sœur tant aux olingo sala e mabe oyebi te conséquence nini ekozala na kati ya makambo ozolingo salela oyebi te. Mais tala ndeko ateki ndeko na ye et puis ateki ndeko na ye noir ake koteka ndeko na ye pa ya mundele. Tala niveau ya motema wana. Est-ce que ndeko wana aza na amour du prochain? Aza na amour du prochain te. Amour du prochain kasi nde moto ozomona te, voisin, camarade, ainsi de suite. Tant ozosalela ye mabe, Dieu n'est pas avec toi. Toyoka ba témoignage kaka mama na biso wana, mama Micheline na tatola oyemba ozali libanga na talo, libanga babwakaki na bacholi, yango nde likonzi ya ndako. Yesu Yawe kumbama, Yawe na ngai. Ayemba alobango apesa témoignage. Alobi soki cause na nga nazobota te parce que namonaka un enfant ou une jeune fille, je pense peut-être. Mais mwana moke azalaki ba voisin bande kosolola te, mitema ekangamaki, mitema donc ezolingana te. Et qu'est-ce qui va se passer? Mwana nazokende kokweya na libulu dans la fosse septique. Mama Micheline atikala koloba yango te. Amoni na ndenge mwana kweya, famille wana balela bamonaka ebembe te ti mikoleleka. Mais après ye ekomaki na moma bota azobota te. Donc cela signifie babiloko mosusu tosalaka na kanda, ba conséquence nango toyebaka te ezalaka ndenge ni. Ba conséquence nango ezali koperkite mabe. Alors mon frère, ma sœur, yo mutu olandi message oyo, Nzambe alobi boye, alobi si vous m'aimez, gardez mes commandements. Yebaka yango banda lelo, commandement ya Nzambe ezali amour de Dieu na amour du prochain. Donc biso, nous avons le devoir de l'aimer. Mama ozolandanga toza na devoir ya kolinga Nzambe. Soki mutu ayebi ke na Bible o na Nouveau Testament Nzambe atinda biso tolinga ye te, azali faux prophète. Botelemela ye. Botika ba distraction oyo ya mokili. Botika kolanda bilanda eloko ezoboma ba chrétien ya lelo eza ba chrétien moko ya kilelo, ba chrétien bakomi ba chrétien ya kilelo, bilanda biyoka balingi kaka ba église bazomona ba église wana batonda ke belé, nzoka nde ba église bozomona bazotonda belé, ba église wana na molimo ezali ba fulu ya Satan.
balingaka baeglise oyo bazomona bamiracle mensongère oyo ya lokuta oyo église comme lokola film ya XOR, film moko ya horreur, je ne sais pas, donc babiloko moko boye on dirait bafantôme baza na kati. Ce n'est pas ça Dieu. Bana nzambe makomi elobi si bomoni babiloko ya ndenge wana bobima na kati na bango, quittez au milieu d'eux, car ces tels gens ne servent pas Christ mais leur propre ventre. Vraiment bandeko na Christ to linga nzambe, mama linga nzambe, papa linga nzambe. Ebele pe ya bato bakoka kolinga nzambe te. L'amour de Dieu et l'amour du prochain. Tala amour du prochain yango wana. Linga ndeko na yo nyonso ekela mo ozomona pembeni na yo, c'est ça l'amour du prochain. Alors qu'est-ce que l'amour de Dieu? Ngani amona nzambe? Frère, osomona nzambe. Mais ngana sina mona nzambe. Yango moni quelque part Jésus alobaki nazaki na hôpital bayi kotala ngate. Nazaki na nzala bolesaki ngate. Nazalaki na croix boyaki kolatisa ngate, boyaki kolongola nga na croix te. Mais botala bato wana bakoloba ngongani tomonaki ozaki na nzala, ngongani tomona abi toutes les fois que vous avez vu quelqu'un mais bokendaki na aide na yete eza nde ngai. Donc nzambe eza na nzambe ezali ngai yo ye oyo kuna aza kolanda biso. To servir nzambe, totia bozwi na biso na misala ya nzambe, parce que nzambe tomonaka ye te. Mais ntango ozwi bozwi na yo otiango na misala ya nzambe, otongi œuvre ya nzambe, otongi église ya nzambe, nzambe nde ye wana. De génération en génération na yo okozala béni. Yango moni Joseph d'Arimathée, Jésus akufi na croix mais mutu akozwa corps na ye azalaki te. Mais Joseph d'Arimathée aye a payé la prix. Abi bopesanga corps na ye, bapesi corps na ye afuta mbongo tout asaleli yango pe oyo babengaka père tombal. Ti lelo ndeko wana aza kaka riche na famille na ye, babe esika wana jardin wana oyo atia Jésus, ti lelo bazaka bazwi. Yango monaka na vie bato mosusu bazwa, boyebaka te bazwa mpona nini. Parce que bakoko na bango basalaka bamalamu, basalaka ba acte moko ya amour de Dieu, basalaka ba amour de Dieu. Donc au Bartima asalaki c'était l'amour de Dieu, l'intérêt de Dieu. Mais yo mbongo na osemi omela lotoko, mbongo na osemi okabela ba 8e bureau, ba 20e bureau, mbongo na osemi ochango na service ya pétage, omona nzambe te. Alors c'est le moment vraiment bana na nzambe tolamuka, tolongwa na kati ya distraction, tolongwa na kati ya distraction. Je pense que mutuna botuna kibiso, je pense que bozwi eyano na bino. Donc biso toza na devoir ya kolinga nzambe, ekomama na Bible, ekomama na Nouveau Testament. Ancien mpe ekomama, mais tolakisi bino eza l'essentiel, parce que ndeko wana insistaki nde na Nouveau Testament. Or tolakisi mingi na Nouveau Testament parce que Nouveau Testament c'est la personne du Christ, c'est la personne de Jésus de Nazareth. Donc soki mutu aye koyebi so ke non Jésus alobaka te ke non, verset moko eza te ke non bato balinga ye, azali soit escroc, soit menteur, soit faux prophète ya nzambe. Tozonga na makomi. Na makomi balobi tolongola te, tobakisa te. Je pense que message oyo bopesa bana na nzambe nyonso bopartage yango massivement. Nzambe apambola moko na moko tokomi na suka liteya na biso, tokozongela mpona bao bayaki nsima to bao bakoti na live oyo nsima mpona bazwa esika lite ezalaki na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 15. Nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Ma sœur, si vous aimez Christ, gardez ses commandements. Papa, ce que lingi Christ, bomba malakonaye. Si vous m'aimez, ce qui olingi, condition. Donc Jésus a besoin aussi que nous, en tant que ses enfants, on puisse l'aimer, mais en appliquant ses ordonnances.
Donc, si vous n'appliquez pas les ordonnances établies de Dieu, tu ne peux pas dire que non, j'aime Dieu. Donc, vraiment, kolo apambola bino, baonye subolandaki biso, toko kutana prochainement, mais bon, partager message oyo massivement pour bana na nzambe, ba kota na erreur te, ba erreur doctrinale et dominer na kati ya bana na nzambe te. Que Dieu vous bénisse et tokutani prochainement. Nzambe apambola bino et abomba bino na bolingo na ye. Abonnez-vous massivement. C'était votre humble serviteur de Dieu, prophète Massoudi. Que Dieu vous bénisse. Esika oyo nga nasombaka motema bakolanga mafuta esika oyo kemwa bikamwa ekitaka esika oyo nga nasombaka motema bakolanga mafuta Que Dieu vous bénisse.